Micro, je m'appelle Madame Marie-Josée Mendes Vouloufé Tangi. En outre, je voudrais faire savoir à l'opinion que je n'ai jamais travaillé avec Madame Amida Chatur Kamere. Ainsi donc, je tiens à prévenir Madame Denise Dissoissois que je me réserve le droit de porter prochainement plainte contre elle pour diffamation. Merci. WS Production, Willis Yonga. WS Production, Willis Yonga. Matin, 6 juin 2020, ma photo circule sur les réseaux sociaux, publiée par une certaine dame au nom de Denise Issoissois, qui serait journaliste pour Pajon, que je serais Madame Marie-Josée Mengi, assistante de Madame Amida Chatur Kamere, invitée à témoigner dans le cadre au procès de son jour, laquelle serait introuvable et sans adresse à ce moment. Je tiens à démentir cette information que je qualifie de diffamatoire, étant donné que je m'appelle Madame Marie-Josée Mendes Vouloufé Tangi. En outre, je voudrais faire savoir à l'opinion que je n'ai jamais travaillé avec Madame Amida Chatur Kamere. Ainsi donc, je tiens à prévenir Madame Denise Dissoissois que je me réserve le droit de porter prochainement plainte contre elle pour diffamation. Merci. La vie au Congo n'a pas de sentiments. Tala ndenge bato bakokondo. Courant ya misère ekangama na nzoto, bilongi nyonso ekoma ya koteba. Réseau d'éducation civique au Congo, Maître Michel Mbondo. Je suis tellement affamé dans mon ventre, mbongo ya kolia ekouta wapi? Kaki ya kolia ekoma motu mpasi, eleki ekwaso ya mathématique. La nouvelle société civile congolaise, Jonas Tchombela. Aussi longtemps qu'il n'y aura pas des emplois, misère ekokoba se kokola. Epeyema ekoma nango à la mode, ekoma na degré oyo somo. Commandant Nguy, le commandant de l'armée imaginaire. Nzala ekoteli biso na mboka, oh quelle misère, quel malheur, ekomisi bato. La vie au Congo n'a pas de sentiments. Tala ndenge bato bakokondo. Courant ya misère ekangama na nzoto, bilongi nyonso ekoma ya koteba. Réseau d'éducation civique au Congo, Maître Michel Mbondo. Je suis tellement affamé dans mon ventre, mbongo ya kolia ekouta wapi? Kaki ya kolia ekoma motu mpasi, eleki ekwaso ya mathématique. La nouvelle société civile congolaise, Jonas Tchombela. Aussi longtemps qu'il n'y aura pas des emplois, misère ekokoba se kokola. Impayement ekoma nango à la mode, ekoma na degré oyo somo. Commandant Guy, le commandant de l'armée imaginaire. Nzala ekoteli biso na mboka, oh quelle misère, quel malheur. Ekomisi bato baescrocs, etondisi Kinshasa na baujana, ekomisi ebele bisengasenga kaka mpo balia e. Na butu tolali na nzala, bandoto kaka se ya kolia. Otala makwiti, otala misuni, na sutuki nzoki ezalaki ndoto e. Awa Mambe, le dieu chinois. Gladys Ntumba Kabasele. Santé ya Somalie ekoma na Congo e, service national ekenda na musée. Se nayoka kolela ya bana ya Congo e, cantine populaire ezonga. Yababi, Marius Lomboto. Bato bakoma kobela kwashiorkor. Yesu bandela multiplication de pain. Parlement yoka kolela bana Congo e, balia matin, midi mpe pokwa, po na butu tolalaki na mia bandoto kaka se ya damage. Otala makwiti, otala kodunda, na sutuki nzoki ezalaki ndoto e. Moteki akoki kotia talo ndenge alingi te. Leta atia na bawenze nyonso mabaya to bapanneaux oyo ezali kopesa batalo ya biloko. Mabele ya Kongo etonda bomengo, oh. Yoka mbela ya Tumao Fondation. Mabele ya Kongo etonda bomengo, oh. Didier Makiadi. Kongo ezali un pays paradis, tokondima te ekoma un pays ya lifelo. Wolo, diamant, cuivre, cobalt, malachite etondi na Kongo. Vraiment, oyo lipamboli ya Nzambe. Otto Michel. Banyama ebele na Équateur, tokoki mpe kobwakisa kolia bafwengi ya dendo. CBD Makaya Akutagawa. Bambisi ebele na fleuve Congo, tokoki mpe kobwakisa kolia thomson ya formol. Ayaya, formol okoyaki zenge. Dressons nos fronts longtemps courbés au Congo et pour de bon prenons le plus bel élan. Nous bâtirons un pays plus beau qu'avant, dans la paix, parler la beurre fièrement, maman. Augusto Lianza, ingénieur du Un son. pays riche et peuple pauvre, quel contraste. Congo n'est pas un pays des mendiants. L'agriculture peut développer un pays. Faisons les champs, nous mangerons à notre faim, maman. Gino Machakado. Mabele ya Congo etonda bomengo. Oh, milolo, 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 eh. Boss. Mon inspecteur général, Sengelo Seguin. Mon général Loubouya FARDC. Martin Pia, le charismatique. Bala peshere mama e, oyo kalontela. O bala peshere sere o, oyo kalontela. Oliaka bamboto, oliaka minganza, oliaka bambiki, oliaka mabongo, oliaka banzombo, oliaka mingusu, yovandaka na nganda, ovimbisa matama, obotambula mwana, okumbaka babwato, bongo osumbaka ne bale mama uo, yaka ehe mama, onono iye, yaka ale yaka goma, yaka ogo mama e. Bala bikonda mama uo, oyo kalontela. O bala bikonda nkana o, oyo kalontela. Boliyaka bampondu, boliyaka bansoso, boliyaka mabata, boliyaka bangulu. Yo ovandaka na mboka, okataka bilanga, okumbaka bikolo, olambaka membanda, oliyaka membanda, osumbaka na nkasa, bongo ovakaka na zamba. Mama uo, yaka ehe mama, nonono yeah. Bengelanga na moleki ye moi papa na Moïse o yaka sekuche bokoba yaka oo mama e yaka ale ngoya mama, ngoya mama uo bala bangombe mama uo oyoka lontela o bala bangombe sere o oyoka lontela oliyaka bambembe, oliyaka bangukasa, okangaka baplante, okangaka bamèches, olataka babijoux, obotaka ngulungulu, olataka tintunga, me yo obetamaka chaque jour makofi mandomba, elongi evimba, olataka bikwetu mama uo ekwetu pala ngombe yaka e yaka oo yaka mama yaka oo mama e yaka Fredi Mobando motema wozonga o mama e Bebe Roberto Carlos papa yaka yaka papa yaka bala bangwaka mama o oyoka lontela o bala bangwaka sere o oyoka lontela oliyaka bafuku, oliyaka fekefeke, oliyaka ingenzi, oliyaka badambwi, yo ovandaka na ntoi. Notre école s'appelle. Notre école s'appelle. École maternelle Lomela. École maternelle Lomela. Notre Mobali ya voyou atia ye pesemi, balongoli yango ebude, aza na démarche zombie na façon ya bavampire. Soki otali ye bien, okomona aza discret. Mobali no azali voyou, ozi mobali ya voyou, yo mobali tente, mwasi na yo milu, bana bokobonda bamoke, bana baseke toke nsima yo. Yokomona mwana mwasi soki aza kotambola na nzela, aza kode.